Trende za esala mukilité. Ba pesa ba titre na mukili pona pesa ordre ba tuba to sanzela ndengeza. Titre lo ya ni yoka. Est-ce que ba nyama na zamba ba sa élection? Mais ba ke chef na biso yeyo. Sko ba ba chef ndenge nini? Foko yeba. Omoni mabe na biso mukili to sa likambu ya loi o ezanga importance to pesa makambe zanga tina valeur ko lika o ya valeur to chola. Moi je kola ndumba le ko ba mobali ya mavwanga. Non, moi, je suis en train de faire l'alliance que commence à coller la je m'appelle Manka, qui est dans la vie. Controversa. Il y a pas de toya. Ma belle na yonanga. Toya mukili toya ba poste toya la te. Na tero koma yenga. Bale matoma. E kita, o kiti robe la paix, maman aussi ça mati. Ezate, quand on a poste. Ngana ya défenseur. Ba pop, on dit ba ningo ba saka na ba 10 000. Obi ma perdant. So que cop talaka niveau tiki nanda. Ndako to l'ambité hein. Au temps massa muso beti ko bemisi famille la bimasa ngako to ba fola ngani ndakande ba 100 000 okuta ba mbongo teme or yo na ndako so pesa ta 3 000 francs bazo ba kelo ba so ya mokako so ke ya solo yeyo siko na kuna na wana kutala wapi ndepasi shemeza li sekata zo kima libanga te seka zo mona ke danger l'équipe comme okate na ya kaka so ko bomanga boma na kufata pa na bino na kufa noner ke na tika na mira ko kufa na zo biso veritala na pesa périmètre vitala mukile komi ngai banyama ba souffrir bongo bato. Business, tous s'abonner na Masaki du TV officiel. Ah ouais, hein, mais vrai, mes collabos, mes nions, mais tout. Et les bateaux de ouf. Na bengi bino, bon s'abonner vraiment, vraiment, massivement na Masaki du TV officiel. Masaki du TV officiel, ba gag, ba télé-réalité, ba réalité, ba film, nions fait les culture ya Congo. S'abonner massivement à Masaki du TV officiel. Maestro, à Memilibiso, Moupe Pasika, Olingo Seka, Oyeba formation en Boka. Masaki du TV officiel. S'abonner massivement. Ngavi de loin, na fini bouton. Allez, ka, na s'abonner massivement. Ayuna. Longwa ozombata, bunga. Ah, oui? Bunga ozombata. Na zombata. Ah, nazam ta carrière terre. Décor nazam ta carrière terre. Na bunga na zombata. Lemba. Lemba na tiré ba. Ah, songa na lembi. Et puis maintenant na mutete là. Na bima na gauche, bien à droite. Eh, pasuka. Voilà Michael Jackson. Na pasuki. Bonjour et bienvenue fidèles internautes de Masaki du TV officiel. Bienvenue dans votre émission. Avec votre humble présentatrice, Grace Makolo, autrement appelée la bouche électrique de la presse congolaise, donc Masaki TV officiel, Boyambanga, donc Nde Boyamba Bamisusu. Je vous promets que Nasa a bosser car Nde boulot et oblige à Rabiso, tout tambola. Voilà, actualité à l'autre émission dans l'élo, Naza a invité Naza trop spécial au Norbeta. Vraiment, ma solo est tali par rapport, place si vous avez déjà aussi là. Malgré nous, on a présenté Bino et Tepo Bolingake énormément. Avant d'abord, on a présenté Bino invité dans l'élo, je profite. Yako, pesa ba salutation naba oyanga ba obalingaka Masaki du TV officiel depuis ba place bazali. Là je commence par le numéro 1 ya Masaki du TV officiel maestro Masaki dit depuis quelque part un grand merci na yo Nordine Pemba ainsi que na Vironza Mbijikakis na batunyo sou obalingaka Masaki du TV officiel. Je vous présente maintenant mon invité, c'est lui qu'on appelle Pasteur John Lité a pété, donc Babi Toli a pété, il y a pété en Toli, on va aventure vino et tika la bongo. Donc sur raisonnant, on a sens normal, peut-être et ça peut baïder, Marcy Kanda derrière la caméra, faut présenter Batou, invité Nanga. Bonjour Pasteur. Bonjour ma soeur. Un mot d'abord na Batou Bolanda. Kitoko makasi ngara bango nyonso donc base son abi base même bango tout 5 sur 5 tout ça longo. Merci beaucoup. Je profite aussi en plus à bon rentrée scolaire na nyonso babandi classe na Kinshasa et partout dans le monde ainsi que na ba oh nanu babandi te ba parents bo ça vraiment ba effort lundi prochain babanda déjà ba classe et aussi abiso énormément bien pasta. To beta no masolo muke boni makambu ya rentrée scolaire en on des aki les lobby
Donc, pour nous trouver qu'on est venu. Bon, rentrée scolaire, le lobby est normal. Tobeta lisolo pona sengo ko sepelisa ndenge ezalaka te. Bana lelo bakwene ba victime, bana lelo soko moni mayele lo ba donza ba chekati na ye. Ko tanga pena ko si sa classe eza suna valeur penza importance te. Bon, mukile ko boya pété poka ka soki bon, moni façon na ko lo ba soko comprendre nga très bien. Moni bato akala soko asisi école primaire, azana bagage intellectuel ko le kata muta université lelo. Lelo ozoka muta universitaire mais za penda ezo sonete pour d'abord corruption ko titro. Tant on a vu corruption, ça na RDCT, partout le monde a été passé comme. Placé au passé, ça m'a cassé, privilège, c'est comme un cocoya. Camion Sigana, camion Kala moteur, comme un différent, puis Mbango ça dit différent. Bon, il faut que période où on a poule, moto quoi, il faut poule. Et on a vu chaque fois que année scolaire, il y a Mikolo yo. Oui, et ça la pas autant que c'est important, mais na ce qu'on au checker pendant au Yunguli, au moins que na habité ni na Goloba. Naloba mabete pona pesa faute itena nitemena baka kino mukili to comme na période yo makama mukili zo pesa so importance ité nzambe nesko kota sala kati na yo pa bimsa quelque chose a bomba pa na yo ete so comprendre nga très bien exemple mikolo ko remarquer mutu musomo na bagage intellectuel et fanda so bimsi français na anglais bino mutu malonga ye yo mais ko tala sko capacité ko vanda na batu no comportement ndenga za izo bala na tena titre aza nango. Comment muto azana makamu minene na misala mais koto ko gérer batu bien mais na kati ndaku na batu ko vivre mal à l'aise quelque donc so comme moi mutu muso mona tangate foayu il est très na musiko ko ki mais pour atangate azazo ba makamne mabe mais so ko fando pousser na ende bozo vivre na sagesse non dire mutasi sebe université mais je so comprendre pour na personne permettre gars que notre comme na pour moko zale kenge contrôler ba périmètre pour mukili tellement difficulté quand ma camion se batamaka kalibimi likolo on a souffrir lelo ba masumo ezaka est-ce que ba masumo comme lelo na 1950 1930 salate et ça là est-ce que ça na masumo bimi sika lokwa mutu moko ibita ba seli sata créer lisumu moko benatanga ba no et ça là te bimi lelo nyo c'est ça et ça là mais comment mikolo privilège à s'exploiter comme bofa nanda ba so que moi no a commis boye boson di mapé pour ce boche kal mbongo na iboko liate pour musala ma bien de ça que lipa nebi ebima on a sur la vérité à vie bon au moni tellement souci à concurrence ko ko bonge continue ba famille nyonso tout est comme permis baby ça bongi ça mais solution ya na te ça comprendre o comprendre ngo pour ba jure comme ku tam tu maman ça peut ça bino ko communiquer na ton abozo ke ndunda ndé ça mais fufu mutu mutalu aluka fille à 14 à 15 ans qui des classes baby qui a la uniforme qui classe a foufoua ou appelle ainsi que maman bima comme on bali moko coopérer moi 100 francs et tu ndela mukol mandenge hein verrouillé na j'ai biso ba chemin donc mi on a ce qui va permis yaya ni ko simbela leki fumu so mo na bino mona bolema tembelezanga musuni ozoli yango contre que ndem tazo tongola na munoko osi tukabena ba iner mwana mwasi bo simbela ke papa bi ke bo betela ngai pale ki mobulu boti porte pour les films na porte ya zo sila kale kana kote bongo za film bo utaki wapi leka so kota na ndako be pa bino tubokanga ba porte bitanga koti na so la shawarma na sake pandi ndako précise ponge changer nzela wanga solo yo tango la mwina bouton mo simba filmu exact yo kutabandi ya boni na bombela kutuma 4000 ango pona ticket na senga ngalobi ya tongo obeta leki film leki az autorité botoli ndaka comme na pouvoir difficulté à Congo na peso ba chemin soko yo kinga ndoko comprendre mikolo yo frame to pesa lisumu fotité po difficulté ne pesa lisumu mata to luka to kanga makambe ko pesa batu pasi bongo lisumu ko kita soko yo kinga na to na vérité nga terre makambe en foot ma blocage té ça ça depuis mukile banda o écoute isko sans se pesa difficulté raison eza boy eza kwa na ndako soko lesa kabana bien ba ko tema na porte ba face ba za lokoso et alors ata balema tembele batoni mais batala soso voisin pour mabumeza ko tona ba ko lulongo na solomé na munuko ko kota wapi ezangi place na éviter soso comprendre schéma yebisa ba tu vérité ya vie donc moni toli a pété base mikolo 2000 so yo kinga schéma ko bambela batu misu ba commencer ba gafu mo so tali o bateke ko tanga muto ba université na ko pa commencer la kimuyibi uti wapi des gars va transformer intellectuel à simbi cop donc là makamna zeb ça yo kinga na bango moko ba foyu misana bango ba botoli bango na intellectuel pour intellectuel ba sisi ba chiki mais ba cop misala ezate siko mbonga zo bi mana kota cop ba fois ya ba foyu ale ba intellectuel nyoso ba sangani ba komo sala ki foyu
so bokangi abimisi français na ba gros moté ezaka rende saki aiba pour modèle français on a copine balani te na pesa ba schéma oza perdo so yokinga zonga na temps yango mona ba chaque fois to tika ko pesa vie désordre na ndenge nini omoni makamusi nde sima nga fana pekisa mwana likambo sala fona tana no droit ya mwana ya kolata te kolala kolamukana ntongo neti po ke so dépendre na nga soki mwana azotonda très bien na kosimbela fimbu na beta e po atondaka déjà zoluka nini mais soki mwana atondaka te na kopekisa ye comment mwana napesa bikila makasi na place azotonda te abela kwa shoko na sa respect risque so zo komema kamna oloba kanisi okompende nde nazo okopenda lobi wana. Non, comprendre pas ça. Là, je profite aussi un peu, ça un clin d'œil à toi, Patrick, qui va ou depuis quelque part. Donc, on continue à Pasteur John. Là, je profite aussi un peu, ça. Il a présenté ma sincère condoléance dans la famille à Grand Mopa ou Mobimba. N'a habité. Pasteur John déjà présenté qui va condoléance là. Bon, na kusiba condoléance na bibembe nyonso ekufa ki mukolo wana na lelo lisusu. Tu le connais bibembe, be connais na conseil quoi groupe et que nous coûte na ondam mutazo ndam condoléance na ayi bandenge saleli. On comprend. O pa kuta na kakoti na prison, eza makam. O pa kuta na accident, eza makam. Donc tous les bateaux o ba kufi mikolo yo vraiment na pesa ba me condoléance na batu nyonso. Eko la paix mo pe grand mo pao na batu nyonso tout donc ba kabola me condoléance mutumtunda ndambo. Vraiment kitoko. Des frères locaux qui depuis quelque part, vous comprenez Pasteur John. Hein? Voilà, Pasteur John, Mikolele qui est au Hollanda, donc Pasteur Oyo Azara qui est président et Pasteur Nyostu Yambo Cannabiso, na kombo ya Coutinho Fernando, hein? Marcy Kanda, oui, bah Longoli et puis bah Zui bah remplacer Pasteur Msusu. Makamon et puis moi qui trop par rapport à yo, Nathalie a pété. Ndongo lo barapena pona bala na nzambe ba comprendre eza côté titre ndeza mu esala mukilité ba pesa ba titre na mukili pona ko pesa ordre ba tubato sanzela ndengeza titre lo ya ni yoka est-ce que ba nyama na zamba ba saka élection mais ba ke chef na biso ye sko ba ba chef ndenge nini foko yeba omoni mabe na biso mukili to sa likambu ya loi o ezanga importance to pesa makambe zanga tina valeur ko lika o ya valeur to chola. Expliquez mon vie. Ngana ko sala lo kombo pesinga ya munene mais soki kombo ne so bala na tena ndeba to batotali langa ezane sensibilité to na posa sous mutu te ka tanga trop o ko pesa solution na batute azoche baninga passe ya pam pesa zoba place a sala mais soka sa mutema malamba quand ko si ba classe belé to mina période lukata zoba tanga te pesa e place soka sa mutema malamba to ko sepela to boy makama batite tala na pesa ba conseil moko ya bien au moins mukili batu nyonso kuti bango na ba difficulté babima bongo pona berere ya makambo kuti bango na base kieba na mutu nyonso kuti ataza piaker alinga difficulté te akoya na faux pool abima sumba na nganda po makambo ne bima manka mais tantôt so boje boche na côté mususu ko laksa kaza mutu malam nana ko linga bima na tonga tika bana nenzala pa ya saka na mbongo tala ko gangela mwasi non bokota na ba chemin ko pesa batu foti sabo ba ninyo kuta bango po makoma bongo on a cette vérité pesa ka mutu temps et puis yokanga bien. Soko moni mutu azolia matembele ba matiche belé ko ba na mteke lingi matembele pona nini ako défendre ngo pona soni mena mutema commission ennemi yo yaka nena musuni pesa e soka boys makotsa dossier olinga bandunda pona nini na matin na lingi na ba régime mikolo pona zoki malade so liango mingi na misuni robela ba formal maga okufa avant na lingi na matiti po santé za makileza makasi on a biso chez yo kanga bien ngata na moni muyibi jamais na pesa e faute. Acte sali na ebité tantôt difficulté coûter na ngwa sengi na voie normale azuité kota sala ki musala ba futi yete likamo komi ya suke sali esoni soka zimbongo akeli misama sino hospital tolo biba ko choleki mobali mabe ko pasuka aiba meko defa baboyi tanga ke ko iba bakangie ndipo fingie muyibi bo sangani po chola e kaza laki na ngotanga tambola ki posenga nani apia kiye keba na mukili bolela bibembe musino ba cercle malonga be bakufa na bakisa des ya ba $100 mais vous savez, cercle à $1,500, mais tu as fait $100, mon a suivi. Vous savez, le cortège de matin, vous pensez, tu vas aller au fait, mon nez, tu as fait un souci. Vous avez fait un licho. Je pense qu'on se trouve dans la zanga tout battre la dignité. Quand la dignité n'a pas battu, tu as zanga tina géré. À Zouandengeni, n'y a pas de ceux qui ont battu, qui ont fait ça. Force, comme on a tout robima. Il n'y a pas camarade qui a pas de quoi, ça biloba, le borotika, ça va retomber. Sans comprendre les schémas. So yo kinga te la pete base. Voilà, te la pete. So yo kinga te la pete. Dans un peu ça schéma facile. Qui titre on a comment trouver la titre parce que solution ce monde en a été. Pesa solution to zanga titre comme ça dans le coup. Non pas ce conseil. Et là
mopesi mbongo na ndako ata bamoni ye te balia biloko ebelebela te ntango alekaka azalaka na respect koleka moto alambaki so comprendre makambo nazoloba tokomi na lere oyo pesaka vi temps kozanga eza libabe te kotambola na trikwa kolemba nepadiki baprojet eza ya kobeba condition ya vi tokola eza ya pasi me nakola mpo nzambe alinga me makambo nazango na kati eleki ya bato basisa bauniversité bamokolo kobima bokokamwanga c'est ça la loi bozotia vi kaka mpo nani ese mwana mwasi akola ndumba leki kobala mobala ya mavwanga non mwana mwasi andumba tabala libala alliance koleka mwasi akola vierge mobali mobala manka keba na vie controversa yeba kotoya mabe na yo nanga toya mokili toyeba baposte toyela te na tero koma yenga bale matoma ekita okiti okobela pe mama osisa machi eza te kangama na poste nga na ya défenseur bapekisa nga na taxe no te na kolongwa na mi-temps nete so comprendre nga mosala nga kodégage so tala nazobetelo bashema kalki ndenge eza omoni monde oyo so oyebi te okomala kwa neti yo koto na mfute mesa makasi na mate ya mikolo babambela bato mababo beba mutuna makolo te pasi ya mokili ndenge etyaka bato bazosufri likolo kozanga ya ndenge ya biso moko te okena misala bazofuta mabe comment fin du mois 30 000 kutu tike no ya pambe comme mosusu ba 20 000 okolakisa na ndako nini okobomba nini so po fe na ndako goigoi okende koluka bafutaka mabe siko kosala nini donc nazo so schéma keba na bato bandi kopesa bato bafoti solo difficulté avant na bake jo aza goigoi telaka na conjoncture ya pays ndenge eza est-ce que bafutaka ye bien zoka mbonga tiaka na maseki mpona bake babloka ye ou bien akendaka mosala me mbongo bafutaki soki atali kobandela wapi so nasombi coupe mbongo esili so nasali be evide okama asalaka masombaka ta lipapa te keba azalaka na susi ya lipapa me banyongo mosu asala yango akobatama futaka mayebisa bino eza te conjoncture ya moninga so afutinga mbongo moke malewa sibul na mbolongo moko po moto mokata asenga jamais mbisi ebele wana ezosaka na défense ezalaka ataka moko badéfenseur ebele jeu de lancement yo oyebi te pipi l'arbitre naopesa bashema kovivre tala mboko soko oyebi te kokwa evandu biso tuto bachallenger yo moni susi ya pasi na yo kobetela bato te oyo eza conjoncture okwa nzambe atiki yo titulaire ate ozosouffrir ayebi lobi na yo kolenga te okopianga raison eza ndeka objectif tala kwen nalobaka nini so nge oresili eza lokwa mateo ya baba ata bombe ebe ta tournaka tala te po ayoki te nga ofinga te mafu kope na nga nde pesa lipa sekanga na yolo mpo na pepi wese bokokanga zelo bokimi jeune garçon penda bo tana koma na kote ya ngiringiri na kiti kota ya njili tana kota ne kala na 16 ba na sombi bière na fin na misi bato watalanga na prince pesa na crise ya corona o azore nyendenge nini azoliwa wapi challenger encourager balexeki na molonga de différence cité coopérer attaquer église terre au pambo na mapo bilo ko bima na tongo koluka lipa ezapso ba goigoi te tongo nyos mayangani na kena alléluia tozana séminaire à 8 jours pour tosa ba ange ba battre na accident même avion li papa ko matongo ko lela lokwa koko ko sima matama lokwa kriki baba kenzamba sundola nga sundola yo te loi nature za yo baba lelo mwasi ba ko tiko na ndako ba pesi bino chambre zo sela suba chela o yezemi tala bolole yo biyaya okwa na fo puli yo awa challenge ko tokawa sakana ko tamba ko luka mbile kufa tala na bisema kama mikende ngesa o comprendre le schéma na tino comprendre le schéma tala ngamo na seki na yo bisayo ko ya muto eza bagara ma sekite so kan tsaka so ye mukile za pepele nya ndela mona misu ba katela vie kono ndela ba sa ba camarade nzambe balala ka na to la fa ba yao ngala so na ko 35 ans na ko bonga yo ko bonga projet mas donc banyama ko bala ko fele misu ba simba matama beti maboko mama na lali nzala ipoko ekoki kendo la yo o fele balala nzala bongo pasa ko somba sakana o ba pasa oya. Là, je profite aussi un peu, c'est un clé d'œil à toi, Galvandi. Comment on m'a cassé, l'a dit Galvanda. Donc, depuis quelque part, clé d'œil à toi et clé d'œil à Bénu, charisme. Donc, depuis quelque part, Marcy Kanda, on continue toujours avec Pasteur John Toli à Péter. Namoni, les lots a motivé. Ça a motivé chaque jour. Au moins, il faut que vous ayez loba. Ko chaka na parking itena no kenda ba Congo to matana ba client bo si c'est ça c'est na nzela po boza kotuna bino nyonso yebana nzela bongo ko chaka na parking ko chaba client po bunga nzela te lero to zezala rimwe ko chaba ninga malala cité difficulté ya mutu na mutu yebana ndenge nzambe ninga chile comment yoso pianga faute na place obiso soto sana mukilo ba ko jije biso mi ba ale butema be
na bana makama mike erreur na bino bo kimisa batuna ko prier partir ko condamner bo ngi bi jija tala na pesa conseil moni soki yo nanga to na terrain le bana nga ke mata muke to kita muke ko pesa nga faute te po muta ko tala biso libande des entraîneur comment yo nanga to za bata mukilo pesa nga faute pose du chance ko sambela nga na prier to moninga mutu mabe combien de bateaux ba tambela ka te soko tali fina bango zo progresser le kabisa to na prière Zamba Zanzamba Batutu, difficulté à vie, ça tantôt challenge sur l'examen à Kwata. On rappelle ce conseil. Mutu muso au moins na vie à ma ben Zamba tika kende kuna potanga ko zonga ate ba ningo ba ko côté na ye na ba no kamamike. Et puis on rappelle ce conseil. Au moins de to ça. Vie pour Simba, ezalaka calcul ba budget ya mingité. Eza concentration muté mandengo uteleli. Na mona mutu akende siko batu bazana ba marchandise na zandu. Ba kweya ye mutaki lo commissionnaire na bango comme patron. Maintenant, ça se comprend. Et ça technique, il y a talaka koto bimele. Moni, so ke cop, on dit baningo ba saka na ba 10 000. Au bima perdant. So ke cop talaka niveau tiki nanda. Ndak ba to l'ambité hein. Au uta massa muso beti cop misi 20 000 abi massa ngako to ba fola ngani ndakande ba 100 000. Au kuta ba mbongo teme. Or yo nanda so pesa ta 3 000 francs. Ba so ba ke lo ba so ya mokako so ke ya solo ye yo. Siko na kuna na wana kutala wapi ndepa chemeza lipambola rakato kene giso pesi mabonzebele ba betre maboko nzamba che maboko te lipambola zaka ndo zaka na quartier olambi mafufuna diata mwana voisin liete atalika yo bobite botele sanalia osungi muto nzamba pesi pe mamio lesiye ce qui fait nzamba kotinga mapambo na poko so posunga bangonyo nyoso na peso ba périmètre ko bima mo sambeli ya prière te mena tongo comportement mabe zala mo sambeli na buto prière te mena bon na tongo comportement malam de place to zango besoin première église ça va faire ça bible te et combien de bato bakanga faire ça bible kaka na slogan mais tambola en vérité te vraie église motema et ba na répéter que yonga ye vraie église nga moko kolonga na mema nga de schéma so combien on a lo tout est en terminus zo bana les premiers temps ba ke na antique ba na raté pas tout bleu blanc et ba na bulletin to kanga chemise tina kingo to se école mobimi le chèque non na chemise au goût tomber mo dégâts impoli mais côté maye le premier ke bana comportement muta drink na suka tanto bongo mutema ko le comme to umela kala na ozongisa poza là pour apprécier n'était ça se comprendre yeba ko chaba ninga à l'aise avantage ko so na vie n'est pas dit que na nzambe ko ba pire bata pire ba bata mababete ça des conjoncture n'attend yo kutana batu basungo na peto beta to le ko bonga nzo ko forcer vie te wana mona ka kwata bima na 100 femmes avant normal ali na mutokina na ye ala na kikuku we ye yo la na ndako étage mais ba personne na famille yo na JT na pesca bala terre tamba ne kengi au lieu so so me ko de fam ko futa nyongo boko swana ale matembelo choli mais voix ya va normal mutoko cha kaka lobi azate ke ba se retourner n'était ça se comprendre chabaninga à l'aise. Merci beaucoup. Là, je profite aussi, en fait, c'est un clin d'œil à toi, Didier Maudit, hein, depuis quelque part. Donc, on est ensemble. Pasta, nangi na kota place mondo lobby, batu pona bato balinga kota batu mal à l'aise, neti ba hier, hein, ceux qui vont vendre surtout bato ba vendre ming na ma part ou famille. Soit que moi porte sur maman, nanga moi porte sur papa, nanga pas na ba locataire. Basé sur le côté. Moi, toli a pété par rapport à ça. Et ça, tu te l'as pété, t'as là. On appelle ça conseil. Quand tu as le fond de la vie, quand tu as la vie cornée, tu as su que tu as wapi. Tu as somba badinda, tu as beta tol, tu as finga so babolole ba locataire, tu foutu la quartier mobile. Comment ko la su ko nangana partout to kutana cercle moko quartier moko. Est-ce que cercle a patron zakade idée étage ba tchana ba stock a bilamba ki no laksa kuna zaka prête pas ba ange. Ce zaka ndenge moko tout est vanité. On appelle ça conseil. Quand tu as la vie cornée, est-ce que batutu ba chambongo na banque bazo à l'aise bazo la vini bango zo kimia tiliwa nano yoka mutache ba million na banque telika muso ça les passe atiki bambongo make komi djembi kalika mané ça les passe ko le budget na so compagnie go mona ke vite owe la pam nano mona te moi sia mutambongo akimi libala par rapport à mobola laisse moi si mabe mais moi si titulaire na libala tilelo tingama kutalela lo kuta mobile so ko na tonte na butala la raté ya tante bana zemi coin o se tombe maman na boli tali tout er bozo ka tout ke boma libala nzo kana retard ya 4 mois rolongwa ndenge nini sakana yo mokili tala mokili otambola so comprendre nga base mutu na mutazana base ya kotama kama pesa melaye ngana lenga kate na tela ka couleur na ngepesa mi na pire tout le mutu respect selon ndenge nzamba cha mais chaque mutazana pas ligne vina ye ozale ke bongia va ya ngani liwezo c'est la biso nyoso na mona mikolo ba nuna koleka mali mike ba ya va me bakenda cercle ya va pour ça challenge so comprendre nga zala l'aise et c'est mon nga côté nga zaka baska au moins na otelo moko
nga na kotaka forme la vie boy oka tonga vaccin que beta calcul que yote muto senga oya ba chao ko cha tant que na yeba ndenge na yate piti na kola na yebite nga kolonga na lesa kanga na sukola kanga metina nuna na yebaka te soki nga moko na zana nga me na yebi ndenge na kola kate na ko cha ba ninga kapona nini fo yebako na kama ka petit vieux pire na nuni mandefe bandaka moko pembe komi 4 onga yo otaki tata be photo 2005 différent 2020 différent nazaki boye te na changer mais nga moko kolonga mana timbela eza yo moko ba bombela yo moza na kati yo so kolisa yo sa oyeba keba yo so yo kingo koyeba schéma dosé toi ba paya katela nzoto corner yo moko bundaka pona lipa tala premier miracle ko longa vie lukela yo moko yo po bomba yo jamais rotamba na église nyonso mukili atokutana na passer a uta lola asa la prière alléluia amen si mosituki otondi sa olia ezalaka te akobikisa maladi akosekisa ebeme mpo na kotonda fo luka soko sakani te okopanja tule makasi ya nzela oyeba kifunda nzela nano otambola piaka tozosonga nzela omona mwa sache bobina mundela kobosana dolara obimi liboma na place ya maboma nke mke opanza okodouble sache moko vere ya jus na butu obite na leki $10 fo nazongela ozongo panza ya yango te oyeba oyo bakoko basundolinga moka te elobisaka ebele moka te soki eleki na bana sede bakokoma bacor asumba na porte ndako te peto tya farataka peto akoza zundo eske nya mwana koza solo oyo nya mwana koza solo oyo okoyeba yo mboko oyo kopikwama tala okanga bacor partout na moka te oyo okolula na bikede elemba yo obike mikata loso ezalaka bien ozo fiase bapele yo okonena yo o mboka kwata okobima miso kwa mwitala kisasa kolata ngam komse na kamwe ndeke mazo ke muke ngabie ndeke babambeke libanga mokate aliete 2 jours ndeke oyo ebele ko pumbe ko miamanka mwana tama na mwana mangabite na sika alipa poussière na bwaki elie ndenga zo dodo ndira zo wela na mutu ngabi ndeke pa dundaka tata mwana bonaka krrr ngabi moni ajo appétit okoyeba awa kwata sakana basi retourner so mon mu sekata zo kima libanga te seka zo mona ke danger l'équipe comme okate na yaka soko bomanga boma nakufata pa na bino nakufa no nerke natika na mira kokufa na zebi so veritala na pesa périmètre vitala mukire comme ngai banyama ba souffrir bongo bato on a pesa périmètre ke nzamba pambola na lela bino tout fort te la pete yango base notinga na hotel on foutema blocage jamais kolo mukilinda chayo toke elamba sike pesa mutu valeur te pesa ka lokumu soki tala mutu bebo elamba sike via mutu za courage ndamba chayo zanga bande comme kende cop ozo bande ko bakolanda yo ngam na bisi yo kotambola pa bande ko kilikiliteli ko fufu oko bima na kombo ba ko makaka ya mondongo nzoka nde yo okoma ya mondongo na te kuna nzoka nde yo sakana bakombo tozwa sakana mokate elobisaka biloba loba epuis mokate komisaka na barankine moko sa motif okoyina meme bapire nyonso moninga ya sota lipapa na ye tata montre fo montre lungba yo o montre lungba mokate atakara bato bien ao ya foka okaro kisako yi mokate atozotamba na prince babiso kamiko tu alu atutanga komona nzoka azata na sanfra te amiko tutanga komona mokate tiaka tala yomoni muta biso babola mpona kosenga liwa toza champion mobola na liwa se na kufa nakufa yana nakufa esala nini boso na landi etali biso ngape na kokende mokate soka mutu asengasenga liwa muta mia mutu aza na mwa $100 akufa avatika sane etelenga na bali yango iya na sisa wana nsima na dai naoye biso bashema periode toza oyo ekenge conseil kaka yokanga bien omoni vie naolo bango naozongela periode toza keba na loyenge kotia vi na concurrence te mais na page na baninga c'est le temps kowelela na mutu te oyo azwi bete maboko likambo pasi ya moninga kozala champion kochola te po yebi ya yo te yo zala nde omona mabe komeli dévier o échapper nga ata nakute na mutu mabe na koluka malamu oyo asalaka na triche yango mpe ezala na nga mabe na sundoli mpe eza ya ye conseil napesi yo na vi soko oza mwasi ya libala so omoni libala baninga bazoswana koya kotala te po okumisa po yebi ya yo ndenge opanzana te yaka nde otala opesa conseil po yeba ntina nini mwasi na mbalo bazoswana ntango yo koyeba yango éviter
mususu kitoko eza na yo mais langage na mibali mabe o na libala ndenge nini mobali mususu soka za piaka solo na mwasi bia soka zimbongo libande komi ya ye mwasi komi na manka yango moni nzamba sala ma faye mususu foye mususu mona nzamba pimela mobali mbongo bolo bakeza libabe te soka za na mbongo te na mwasi ba ke malamu ngolo za mbongo libale ekufi na pesa ba shema mutu musako kola na nzoto mena makanisa za mwana so yokinga shema ya mwana vie ko wela ko pesa sata pouvoir te akoto rankini pambo ina batu comme ça mfute mesa miss partout ngana ebike sata ko ta ute talinga te rando satana nzambe ko te banda na zalate ba tianga ko cha rando na mo talinga nani na ko kipango pona ni na ko benga na satana giso ba primer comme chaque jour ka mfute ma amona na kate na ko chasaka eti wapi kwata kipeka na yo na tso comprendre schéma on a garanti base retourner. Merci beaucoup. Je profite aussi un peu sa clé d'œil à vous. Il y a Sissi Lusaki-Banza, il y a Valérie depuis quelque part, Babi. Wana ne batu nyonso donc base nyonso tu ya Masaki di TV officiel. Ba j'ai la vraiment toute sa émission pour batala. Donc on continue na pasteur John Itoli à Pete. J'espère écouter. Ah place vos ali donc merci Mukanda derrière la caméra et écoute déjà. Pasteur John, Toli un peu na batu oyo bazalaka keso muninga sui mote mezo soa donc eko mayanga kaka neti mapong musuto futela na ba vie oyo so kotika provision bo balakisa ni ba fiera pa pamba toli muke pona mais na jolo ba déjà ngwana bikeni na lobike difficulté et comme ça mutinyo so difficulté même na ndenga mabe komi mutakanda komi jaloux na batutu yong moni gérer difficulté ko lula makambo kokosala te so komi no niveau ana te n'est pas dit que boyango oyebi ke ezala kolinga ngo meloko ezate ko chango kate chia kana makambo ko sala ko bonga ezande total banda ko telema na bambongo ebelete ko bongeza makasi ya musala nango na kosala na ekonzo selo température ko bomba ndenza ko mema malem petit objectif na vie na mona mutabanda na compagnie huissier ko sikola ba wese tia koma PDG koma ko gérer batu bakamwa mususu alinga ka ba na poste wana donc tala na wa biso makama mike vie so kozana humilité ko to sandingo zo kende te o mona ka bonheur na ngote tango nzamba lo barake mikitisa tombola eza vrai o moni muto azana mbongo so yo eposenga e mikitisa ndimo za la zoba bitinda na nyos po iba maele na epe apesa yo ne fiske ndena ngushe ma vie et puis na kopesa conseil musalo zo sala ato bandaki ngo na 100 francs so ko moni epesi bomengo ko tiela ngo ba sekite po so ko kwei yango des aba donc nakata na mkuse katoke soki mundele abonga na pondu ata koma milliardaire soki atambo na bilanga moni travers a kati likasa pondu sans motif akolongolo musa papi ke na yango nde salanga nako biso ba congolais to kokaka bongo te congolais ko yabo kende cop soki cop pesi mbongo lobi na tongo la musa 5 euros non na lembi na ko loketu pa po budget ko tsaki facile bongo kene sumba mi ba de place tia vi kaka mabe vi soki monani profiter nazo ba no vérité oyebi lobité ko luka ba menga ko somba banda ku soki nzamba permettre soki te luka na no ko bomba lipa na nzoto na pesa ko lala ona jebsa yo libala e umela rapona ba budget te libala e umela partir na moni na taka mabala mingi sana kisasa partout ba lingana ka po okoli bala mais ba ibiti na babale na te me ba chaba sina ndaku babota comment mobile chama sina ndaku aibi calcul ko donc budget ko bomba moi cité. Or, faut suffisamment na melgis baté arrêté. Sera percuté en foutement. Non. Yebsa mutuke, omoni mobali. Yon soko chama sina ndako, yonde mo luki mbongo. Mais balé mbongo eza su yote. Moi sina bana nde ba kolombongo. Mais yo mo luki mbongo, obeti ko posi $100. Ngo somba pantalon $20 te frein. Avant na somba pantalon na tuna na mama, bija mbongo to sala nini. Tanga ko sala ba budget titi etkala ko ba $35 simo komi ko senga moi son dire mbongo na likelemba personne nga $10 na ma pantalon mo kuna na somba po e kufina nunga comme ça nde mobala za bongo avant ça na nso ke ba to kena ba ninga 5 millions na ko tika na ko pia ka te fona zonga ndao na ebité na tika imana ko saka na métal de santé na ebité o zonga pe be mana bandi fièvre avant mo kamso fo fitala na ba no makama mike me mibali muso chama sina ndako soka zuka ke ba abengi ba ninga e si la nde motemekita mais ba nyonga mapa futite mwana kuna boy comment mwana jeune garçon lokola yo mwana pa mela sika tambala moko zo saba 4 ndelo kola na mboka nazo bana ba vérité na ba janga pari fute comment o tata moni mwana na desa pesa na ba des match seka bimite ko kabola
nazo bano ba vérité so yo kinga bien tala na mona libala o mobala oti musala ye na zongela kango ata 100 fois mwasi ati mobala tini mwasi asoma masanga mobala bando mela mwasi na mwana batala ka lokwa ba supporter yenda komi jouer na terrain mobala meli masanga tie si na suka poale mwana zotala papa aloko tusko mulangia pamba mwana souci si ya secret tama ti mulangia pamba elaki ke papa sombelanga pe na mela metala papa azoba mama madame mwana oyo akobeba va akoza sula lokwa anoko na ye or omoni mibala zoba na opeso ba schéma omoni soko yebi te oyebi ogere mwasi te okozana berere numi pesa moko respect koleka madame or makambo nyonso afosala fo madame mela ata place mwasi aza te yaka na kuiti asepela ke oya kosomba na misi na omela sa ya amela ata melaka masanga te tinda secret to defela ye nazobisa yo apecha libala po eumelezaka nini te koma mwasi alikelela abetaka tolo koleka mwasi ya nzoko ke libala na ngai naleki bino na zamba o likelele kutu matiti eleke na molai affection olingi mobali ne euta wapi harmonie napesa bashema soko oyoki nga base il faut comme na point wana ke madame fona tunaka ye c'est ça tikelaka mwasi honneur moko boye mwasi ya malamu mpe jamai komema sango mobali she bango so mpo na piaka yo moko olingaki ye comment boza na difficulté moto aliboso akende opanza sango mobali na ndako yo ntango alesaka obi asimisako ba $50 na ba 100 obetaka sango na famille te mpo na nini tomona yango akoti makelemba azwi bafille nyonso ya quartier okabakangaki suki abando mondela bango na masolo mpo mobali apesi ye budget mais ntango akokwea kaka 2 jours ya nzala ma akosi nake tala mama o mama aza na fefe nake tala ye basango na oyo nyonso amemeli na famille na ndako koma mwasi mobali no bobotane bana osangisi bandeko mpo botonga ye akozala na valeur ndenge nini yo moni mibali misusu famille ya bokilo ata bengi baleki ya mwasi bayaka te na bano baverité mobali wana kende otala na famille ya bokilo abima pepele ye mpenza ata matange ye atani bayebisi doki mobali na surtout so ifeche ye yo bapeka invitation te babengaki na monoko papa nani okoya batunaka soki afi na ye parce que okozala na feti toza nango wana okoya nakoya eza moko babokila bongo mpe bakalokoso nakozanga te nakoya feti ya bana nanga fo na ya ntango akoya abinaka te baninga bazobina ye basimbisi ye bana balala na makolo abondelaka nazoyebisa yo tala makambo tomona oyo bilamba bamajorete bachangeaki yo bakende kobinela bamarie batia bilamba na sacha nini baviva bakokitisa ye na makolo akomi lokola entraîneur tiango wana tia mpe kote oyo baninga bazobina ye batikelaki fundo ndele bakangai na kikuku namona kaka bino malembe kokweya tala nsima bien akomi entraîneur babofrere moko bolo baninga baliaka basosi bakotikele batomsone ekauka na bafufu masango ndire muta matanga nazo bana bavérité soko oza boye mabe mobali fo honneur mobali ata abeti ovimbi so bandeko no bayekosakaki na tuto na porte ndako chema vraiment ata mobali apesi 5000 akosaka ezalaki 10 000 akabi mosusu mais bino te mobali apesi mbongo wenzi kaka na libanda ya porte ndako bando otanga lokola ekweyaki ondire mbongo moko elemba yozoloba mama na nga onini bando tuna kutu mwasi apembeni ata biprogramme te na vifi ye eske niongo ezalaka na bapri oyo pele sekaki nazwi mbongo malonga te yamoni ngana ningaso na piaka ngamo na katelaka corna wenze noka na bwakelo ma yo moko lamba tanga tofuka mame yo sailanga na bana omela ti keno defa mapa mama melali yabisi yo na pesa ba shema pesa na basi mswa biko reflexion beti na ndako wala mabiloka mabena mbonga mwashe mozobenga batu bako telo est-ce que ndunango tomata ngezo kaka modelo yo po batake mbimbi ya kobeba po valeur mobile tala so si valeur ngamoni na boka koloba ba se bele bo makama bepenza mobile koma fana culture ndo ene mobile mso alekibo ba oda timi sepina simondire muyibi muni ye wana ye wana papi ke muta mwasheri ye yo ngabe na ngaka bongo shikito atome modeka papa koko ça va de retour hein toko ça va français bibamba papa pesanga lokumu yo ya moninga na quartier batutu bateka kana 5 bango mbote te po karate na roya wana ko defa yo sanga na mondo oza mona pays lokwa Congo defa bonga so na defa za lisumu ngamutu na banga mutu bakina kana nyongo te na banga kaye ngamutu defa te na banga kaye keba
pe le roi Congo de fa bongo yo ngaso na kotina quartier pour na bana mo defi ma kotina mapa tina 6 na retour c'est ba 4 bikolo mama ko chama 5000 bali ngata nyonso na zwaka na otokoli ate pesa o wangila pesa bango na ko futa eza stock na ndako budget n'était ça ça comprendre na pesa permettre de vivre tala ndako bana bamona ka fufula nyonso basaka na katolo po lele ata elanga poto leki na nzoto mona maka mama jeune manga ko makati minuit pour coton de l'équipe makamlo ba puku parce que ça encore doudou pena ça va vraiment ça je tala en tout cas affection ouais tala na ce qui nzama pamola ita ko makasi so moni mwana zo sakana te ba la quartier côté na lopango mwana na chodine te c'est mwana liara mabe po bana miko ba liara tata moni ba na beta na longa fufu na libumu oka bana makambu peto ka ba caméléon ba kufa ka 20 bana wana mwana pasa amoni bana ba pasa botol kibino na ndako ainsi que entraîneur yé tala na pesa permission yo kinga tala chema. Merci beaucoup, nous sommes arrivés à la fin de cette belle émission avec Pasteur John Toli à Pété, Babi Marci Kanda derrière la caméra et des bisous pour émission Kende. Toujours Kitoko, Pasteur numéro 9 na bato ba otala biso et puis quelques dédicaces na ba oyayo na ibi ko suka na mère, madame, mère chef. Teba mbote vendo lobby, mère Blandine, Kitoko makasi base et puis Ndonga William Anono Umela, Emmanuel Miyuna, États-Unis base, na pesi mbote na Prince Murula, na pesi mbote na Mimé ko na Afrique du Sud, na pesi mbote na Bino Nyonso, sans oublier Yomoko Grâce Makola, na pesi mbote na Yomoko Petit Nanga Jean, ou ya 16e mairie, Petit Nanga commissionnaire, na pesi mbote na Yomoko Océan, Petit na biso ya staff ya leko, na Petit Hervé Bazula, na pesi mbote na ba staff belé to sala donc ba pire belé, so na bi ba tutu 15e mairie staff. Vraiment, mon monde entier au boye bitola pete base. Trama kam tolobaka. Est-ce ma kameza to kangi faute na mutu. Comment ye mukilongo tshaba ninga kacho ndire ba pesa mukilongo de kwa dépendance té. Mukileza kwa fête. To ye na fête biso sur invitation mukolo fête ya zate. Na toka sena nga 10 misuni 15 misuni ya yo nanga nini mutu mtu na sani na. Faut aka prudent na nombre ya misuni ba contact ki pona ba. Té mukili ba contacter. Mukili ndenge zana ko tshaba na 100. Et au changer nga nani. Tala ko ezalaka champion pe baninga kakateo ya za mobola boti bane belebe pona nini est-ce que ina yena nzambe na ofuni muninga bana alors comment nzambe dit que na mobola pesa bana 10 jours pesa nga faute moi ba privilège mbongo bosse comme ça bine global obate hein na mona ba te belebe ni makamine to comme ba somba mito ba beta to ba songa makolo to mo tout abona ba bis ba tera ba français ba gromoti ma piétiner obisa kakozo tu na piétiner saka na vie n'était ce qu'on comprend. But bazaka na mbongo bakola batkana ba maladi moko ba mfama na bela gastronome obunga somo ni kama tabani yana maladi babola sote bikina so kama tabela malaria biso babola oh na bela mutu babola oh na bela mosomba babola so kaka sa to mun mutu piaka so sa mukolo so kaka na bela erdorfin wana za 5e fois pour maladi ba porter c'est différent na babola kaka na so bela ba rostefon oh mon thème faut pas changer tio azaka mfama atoma na lipa azaka mfama so tunika na 1990 na zaka mokonzi hadi na bango ebana bisa bato maladi ka e mabana na babola on atangi wana malaria libumopasi typhoïde kibeka baleki nga mutu bachenga soki lumba wapo telema babiloko ba maladi biso babola Zava pambola vraiment na lela bino tout fort kitoko numéro nanga 084 75 18 112 na 089 52 82 44 6 vraiment base. Merci beaucoup, un grand merci à Arem Lubuela, Babi, artiste et Sika. Donc, tu peux cette opportunité là, ya nouvelle, Babi un bon nan, ba talentier, ya mboka la biso voilà. Abake biso déjà merci single na combo ya aboya nga très bientôt na Trace Afrique, Trace Kitoko. En tout cas, tu consommer ngo ngane na ibisa bino ke eza bien. Je vous promets que ça biloko ya bien pour na ibi oya zali. Un grand merci na yo mon manager Viron Zambi.
Kumu Africa Design, Kumu Africa TV, on est ensemble. Bonne guérison plutôt à Plamedi Makola, bonne guérison à Magnès Chéri, Kelina Bofalou, ainsi que Nabato Nyon surtout Batala Abisso. Un grand merci à Maestro Saki Di Babi pour la confiance, en tout cas Toza Ato Bossé Kaka. Bachar internaute Nyon surtout ya Masaki du TV officiel. Donc, vous pouvez avoir confiance devant les alakara et monsieur Koti, au commenter, au aimer et surtout à partager. Et ça, la chaîne est mata rapidement. Donc, vous s'abonner, vous se réabonner, vous s'abonner à Masaki du TV officiel. Quant à moi, je vous aime énormément. On se retrouve prochainement. Bisous, bye. Bisous, tous s'abonner à Masaki du TV officiel. Awa. Ah, mais vrai, mes collabos, mes nyonso, mais tout. Et les bateaux de ouf. Na bengi bino, bon s'abonner vraiment, vraiment, massivement, na Masaki du TV officiel. Masaki du TV officiel. Bagag, ba télé-réalité, ba réalité, ba film. Nyonso etali culture ya Congo. Tous s'abonner massivement na Masaki du TV officiel. Maestro amemeli biso mupe pasika olingo seka oyeba be formation ya mboka Masaki TV officiel. S'abonner massivement ngavi de loin na fini buta aleka na s'abonner massivement ayuna Longwa ozombata abunga abi bunga ozombata na zombata nazamuta karina terre décor nazamuta karina terre na bunga na zombata telemba lemba na yo tiré ba songo na lembi et puis maintenant na mutete là na bima na gauche bien à droite pasuka wana Michael Jackson na pasuki